Ok, bonsoir la famille, bonjour, ça dépend ya heure oyo baabonné fidèle ya Chéri O News Télévision bakozwa libakwa kolanda Baleine de la presse. Comme d'habitude, ndenge nakotaka po tosolola na bino elongo. Bandeko kotalaka biso, partage lien, like vidéo, bacommentaire na bino ekosala Baleine de la presse très très bien. Tosengaka na bino, soki okoti, like, partage, mpo toyebi ntina ya like, toyebaka ntina ya partage. Soki nanu mpe osabonner na Chéri O News Télévision te, ezali occasion. Soki omoni noko Baleine, s'abonner, partage lien, commentaire na yo, remarque. Kote tolobi mabe, kofinga nde ezalaka bien. Tata ofingi mpe, eza na eloko moko ekolongola ngai nkombo ya Baleine te, eza na eloko moko ekopekisela nga mpe kosala mosala oyo nalingaka mingi te. Nakokontinue kaka kosala mosala na ngai. Yo ofingi ngo, omemi no lisumu ya pamba epai ya Tata Nzambe, mpo noko Baleine aza nde na likambo na yo te, ayebi na ye yo mpe te. Toye kolobela nini awa na chaîne na bino bolingaka mingi, Chéri O News Télévision? Napesi bandeko nyonso balekisaka baémission na bango awa bambote ba un grand merci mpona baeffort oyo boza kosala po chaîne ezala toujours en actualité. Yango tosengaka na bandeko tu botalaka biso, encourage ndeko journaliste oyo alekaka awa, partage lien na ye, tia commentaire, ekosala biso très très bien. Napesi mpe na patron na ya chaîne na biso bolingaka mingi bambote ya trop. Yango nalobi na bandeko na biso, bandeko na biso, naoloba na bino, naye kos'adresser mpena na bino. Boyokanga mpena très très bien, boyoka ngai très très bien. Eloko naye koloba awa, omoni nde naye kosala émission, nazotia peinture. Le 17 mars eza mokolo na nga. Lokola le 17 mars eza mokolo na nga, bainvité bakoya, bakomela masanga, bakolia, tokosala mpe prière mpo Nzambe abakisi une année de plus na vie na nga, malgré mikakatano, malgré badifficulté ya ndenge na ndenge tokutani nango. Mais quand même Nzambe apense lisusu na biso na kobakisela biso une année de plus ya succès, longévité, gloire, grâce, makambo tout sur biso. Yango tolobaka, eza kaka na ye nde grand prêtre. Grand prêtre bazalaka misusu te na mokili, kaka ye moko grand prêtre Nkolo. Merci na mama Douceur, la mama des opprimés. Mama alobi kolelalela te, Baleine de la presse. Merci mpe na bamama Olga, mama Leti, merci na bamama Tasi, merci na mama Fatou Ekila, merci na bandeko tout oyo bolobaki bokopense nanga. Galiana D'amour, merci mpe na yo. Merci na bandeko tout, mama Irène, merci na bino tout oyo bokopense nanga. Merci na bino, mpo biso toza baleki, bayaya, bana na bino nde bobulaka biso. Naye kolobela affaire Karine Mokonzi. Pourquoi bato bakabelaki bambongo et puis mpo na nini esala biso motema pasi? Mais avant nakota lisolo ya Karine Mokonzi, mpo na nini bato bakabelaki mbongo, pourquoi mpe esalaka biso motema pasi? Bandeko, bokanga très bien. Est ce que bofungoli matoi? Mama moko, papa moko, sœur moko yebisinga afungoli matoi mpo ayoka Baleine na ye koloba nini. Ok, merci. Nakoti sikoyo na mitema na bino. Bandeko na nga, boyebi bandeko ya TikTok bakamonétiser te. Bato bana ba 1 million d'abonnés, ba 500 000 abonnés, ba 400 000, ba 800 000 abonnés, bakamonétiser te. Nde omonaka bavideo na bango basalaka wana. Mais bazwaka mbongo ndenge nini? Bazwaka mbongo soki Baleine asepeli na motu moko boye na video na ye, natie fleur. Fleur okotia 1 euro, 2 euro, 3 euro, 4 euro, 10 euro. Fin du mois mpe babimi na 1000 dollars, 500 dollars, 200 dollars. So mosala bango basalaka na ya biso eza bandenge moko. Epai na biso kutu bien. Mpo na nini? Nasali video, ekoti na chaîne, ekoti mwa 1 euro, ata bato bakabeli nga te ndenge bato bakabelaka bato bambongo na basini na dollar na balive, mpo oyo eza nango mpe video kaka na okoti, eza nango live te. Seke tobengaka bato ya TikTok baza bamandia, baza bamandia te, eza mosala na bango. Bato oyo bazokabela bango, bato wana basalaka bavideo, babetaka bango matolo kaka te, to bayebi mpe bango te. Bamonaka na fin du mois na 1000 dollars, 500 dollars. Seke totraiter mpe bato ya TikTok baosala mosala ya bamondia, baosala mendicité. Moto akolobaki baosala mendicité aza zoba, aza mayele te. Eza mosala na bango. Grâce ya mosala na bango, bato bazosepela na bango, bazokabela bango bambongo. Est ce que lelo oyo bato bayebaka ke tous nos musiciens à l'époque, avant lelo babanda kolia mbongo na badroit na bango, bazali kovivre kaka na phénomène matolo, batonga bandako na phénomène matolo? Makambo ezosalama lelo na la Chine ke bato bakabelaka Karine mbongo, ebande pa Karine te, ebande pa bawera, bakofi, bajournaliste ya minene. Boyebi chaîne nini na Congo efutaka journaliste mbongo akosomba lopango? Chaîne nini ya télévision na Congo ekofuta journaliste mbongo asomba lopango na mutuka? Botangelanga ta chaîne moko ya Congo. Mais lelo okomona journaliste asombi lopango, journaliste asombi motuka. Bazwaka mbongo wana, bazwaka mbongo epai ya bato balingaka bango, bakabelaka bango. Mais eloko ezodéranger bato epai ya Karine eza nini? Ekoma automatique. Chaque fin du mois, mama, papa, yaya, leki, sœur moko boye ya bien amonaka 10 francs na ye, il faut tuna: PayPal eza mpe natiela Karine 10 dollars? Western, Ria, MoneyGram eza wapi mpo natiela Karine mbongo? Ekoma automatique. Eza façon ya kolinga mutu, koaider mutu na bango. Ekoki kodéranger biso te. Ekodéranger biso mpona nini? Nani nde na kati na biso, soki bapesi ye vie ya Karine, akoboya? Nani na kati na biso, soki bapesi ye vie ya Karine, akoboya? Nani na kati na biso abetaka matolo te? Nani na kati na biso baaidaka ye te? Mais bato mpe bazobeta masolo ke Karine banani na poto asalaka te, baaidaka ka YouTube eza mosala te. Ado Yuwe travaille où? Noli travaille où? C'est que les gens oublient, c'est ça le problème avec Karine. C'est quoi? Il faut abanda kofuta bataxe. Ndenge moto alamukaka na ntongo, ake kayu, afutaka bataxe, il faut officialiser chaîne na ye na baleta, baministère tout ya Belgique. Jour akokóma mobange, balongola mbongo de compte final, bapesa ye, mpo aza acontribuaka na mboka Belgique. Le problème, c'est ça. Bato bayebi nde koexpliquer te. Mais pour aider eza problème te, pour aider eza problème te. Biso tu tobetaka matolo, biso tu tokaka na posa mbongo ya bato ya poto mpo aider biso na jeans, aider biso na portable, aider biso na mbongo ya biloko ma mboka moko boye, aider na badémarche moko administrative. Toaka na posa ya bandeko ya poto baya ned envers biso. Preuve ane nana kotombola mosapi lelo na réseau sociaux ke baaider te. Tozala clair na conscience na biso moko. Baaider biso, mais baaider biso lokola Karine te. Tozala clair na conscience na biso moko. Ndenge sikoyo baaidaka ndeko na biso ekomi de trop mpo na bino, ekomi de trop. Mais mpo na bandeko baaidaka Karine, lokola nanu balobi ekomi de trop te, eza te. Biso nde tokolobake boaidaka lisusu te, ekomi de trop. Oyebi ke nga mona ngo, mona ngo bizarre. Naoyoka nanga motema pasi mpo bato moko mpe bapesaka motu mbongo chaque fin du mois. Moto yango bandenge na poto atravaillaka te. Bongo YouTube oyo asalaka eza mosala te? Je me pose des questions. Bongo nga, baleine de la presse, nasalaka esu wani? Totika baboulot kala. Boulot totikala nango, yango kaka tosala. Mosala oyo totikala nango awa na Maroc, yango tosalaka, oyo efutaka ndako, oyo eliesaka biso. Soki omoni baleine abimi propre na télévision, c'est grâce à mosala. Bakisa likolo nango, c'est grâce à mosala nde moto apansaka na biso na 100 dollars, 200 dollars, 300 dollars, 400 dollars. C'est grâce à mosala oyo nde lelo tokoma mpe na bavaleur na bafamille. Soki mpe lelo moto abengi, aza na besoin quelque chose, mpo okotisi mpe carte, mpe obimisi, mpe ozwi mpe mbongo, osali nini, otindeli ye bongo. Soki ndeko na biso azwa chance, abeta libaku na vie, bino bolingaka nini? Bapasteur ndenge bateyaka bato, bakabelaka bango. Eza na bafaçon ebele oyo ya kopesa un dixième. Bongo soki bamama na kopesa un dixième na bango, baboya na bango kopesa bapasteur, babi bapesaka Karine, où est le mal? Eloko nini faut esala biso motema mpasi wana? Et puis mpe makambo yango tobanda kolobela yango lelo te, tobandi kolobela yango banda ba 2015. Lelo toza na 2023. Il faut tochanger discours. Makambo sika eza te na babiloko bato baoya kobeta na internet. Il faut discours na biso ekoma kochanger. Ndeko na biso, lokola YouTube nde eza na baabonnés ebele, lokola ndeko na biso aza na bapartenaire ebele oyo bamonaka mosolo, baaider ndeko na biso na kokomisa YouTube na ye société oyo efutaka bataxe nango na mboka ya Belgique. Mpo soki ndeko na biso akomi na baâge moko boye, l'État ayeba na kobimisela ye mbongo nyonso acontribuer durant batemps na ye nyonso azalaki makasi na kocontribuaka na l'État ya mboka ya Belgique. C'est ça. Mais kopekisa bato baaidake, non, non, moi je ne veux pas topekisa bato baaider. Point. Les pasteurs sont là, baosalaki mativi ntina baéglise. Bopesaka ba un dixième na baéglise, ekenda wapi? Epa Nzambe. Ba un dixième bopesa na église, ekenda epa Nzambe? Non. Eza mpe na mama neti mama Douceur alobi te. Baleine de la presse, mon fils, c'est pas par hasard ke Nzambe akutanisanga na yo. Il faut fêter, il faut fêter. Mama alobi il faut fêter, bamama ebele babi il faut fêter. Sikoyo oyebisanga, sikoyo okende kopekisa mama, babi te bokabela baleine ta fête te. Neti Karine azalaki na mariage, même na Congo toaidaka bacouple soki bazobalana na bosani yango. Siko Karine aza na bafamille ebele: famille ya mobali, famille na ye moko, famille ya presse, famille ya bafan. Bacontribuer te mpo na nini? Bongo na mosala, ntango tosalaka na Bakongo wana, soki ozobala, baninga mosala basangisaka mbongo, soki okufeli basangisaka mbongo. Eza lokola la Chine bazali troisième famille ya Karine. Oyo soki lelo Karine aza na point, bango baya nde envers ye. Biso nde te bato tokoki kopekisa bato bayina Karine. Biso te, biso te nde tokoloba na bato batika kopesa. Biso te. Baconseil oyo ebandi lelo te, ebanda kala, mais bato yango ti lelo bapesaka kaka mbongo ya biso te. Mbongo eza ya bango moko. Bango moko nanu balembi te, biso tokolembisa bango pourquoi? Bango moko bakolo mbongo balembi te, tolembisa bango pourquoi? Il faut arrêter, il faut arrêter, ce n'est pas bien. Il faut changer, ce n'est pas bien. Toza na makambo ebele na réseaux sociaux, hein. Voilà, Fally aza insulté tous les jours dans les réseaux sociaux, les gens oublient. Mais les gens sont toujours là pour critiquer comment bato bapesaka Karine mbongo, bazorendre ye paresseuse. C'est depuis Kinshasa que Karine, elle est comme ça. Biso so toza ngolu wana te, mais azwa ngolu wana. Esala biso motema mpasi te, mpo toyebi te ndenge elobi. Nzambe mpe akotinda biso bato, Nzambe akotinda biso motu moko, mais baleki Bachinois tout. Bongo sikoyo lelo yo soki obandi na kokanga motema, ndeni Nzambe akotindela bato? Na faut arrêter, eza babêtises, eza babêtises. Omoni lelo osala bongo mpo biso nde tozwi ngolu wana te. Jour biso mpe tokozwa ngolu wana, tokóma lolendo. Omoni Karine, amuta badélire ya mituka te, amuta badélire ya bamaison d'habillement te, amuta badélire ya kolakisa bandako te. Soki akoti na badélire osomba bandako, akoma kolakisa, babenga vantard. Bilamba, vantard. Téléphone, vantard. Boîte de nuit, ambianceuse. Bakocréer babiloko wana. Lokola sikoyo aza nulle part ailleurs, aza kaka na YouTube, c'est pour cela omoni bakomi koluka koaffaiblir bato bakabelaki. Mais lokola ebandi nango lelo te, nango faux débat. Merci. Non, faux débat. Pensez à nos baleines pour le 17 mars, c'est mon jour. Avant le 17 mars, vous pouvez envoyer Western, MoneyGram, Ria via ata mpe PayPal. Soki bocontacte nga, naza wana mpona kopesa bino PayPal et puis ekosala Baleine de la Presse très très bien. Restez toujours branchés sur votre chaîne Chérie O News Télévision, bokozala jamais déçus. Bye bye, tokutana la prochaine. Naosala mosala. Merci.